motaba yango tali nzoto na ye omiyokeli mawa basala yango mingi bamélange yango na nitriline oyo akisa vitamine na miso so omoni moto abombe omoni matama ovimba nzoto mbuma bazwi na bombe wana zela malembe yo ça vraiment intéressant bazwi bombe matière ya bombe yango euta wapi nature d'échappement ya motuka après bake pharmacie basombi vitamine nini basombi nitriline bakisa vitamine wana emotive application obenga yango application ntango azwa yango atya yango na vitre nde toka bavitre boye erosopa yango azwi nitriline asangisi azwi lutu bande omélange yango fi na nitriline nde eza wana bamisusu basangisa yango mpe na tumbaku na poussière ya diamba basangisi nyonso wana matière ekoti na zolo bombe yango epekisaka mai epekisaka mwasi mpo nde eza na soko omeli yango soko ozwi mwana bato obomi ye okobome ndeni kobome ndeni bombe ebimisaka bambeli te ebimisaka mbeli te motivaka siko obome mwasi ndeni oboma mwasi ndeni soko oza daa na atake nde eza mozonga na défense ezala te seke oluka kaka oatake kaka nao comprendre te bombe ekota stade bombe etinda bato na stade te siko to oyo ozoyoba so oza na attaque na attaque mai ebimaka na retard pene eza na bokosala mpe 1 heure du temps mpe lebino 2 heures du temps mpe lebino wana mai nini mai na biso bayaya tie mokongo olobela nde kwa so moto aza na bombe soko outi omela bon soko se nde na ye soko ozwika mwana bato bobomi ye biso nyonso na Free TV biso nyonso na Free TV ah bon biso nyonso na Free TV Free TV Caprice ya boss Gérisson Motema Margela Manuela awande banyuze ya solo bapapa na bamama tokende kotala chaîne na biso yo biso nyonso na Free TV awande basango ya solo biso nyonso na Free TV totobeleli bachroniqueur na bachroniqueuse na biso ya drobenzau meleya banyuze ya solo bamama bapapa bayayaye biso nyonso na bakongole na bacongolaise na baivoyen biso nyonso na Free TV. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Free TV des boss et Gérisson Manuela Kitoko. Yoka propre, yoka image, yoka qualité. Bisoutou. Biso nyonso na Free TV. Parole de monsieur Igdina Fili. Bote na bandeko balandi nyonso ya Free TV Caprice tolingaka bino vraiment makasi surtout na baamoureux ya émission chez nous avec MOQ bambote na bino mpe kimia ezala na mabota na bino partout vous êtes oyo bozwi occasion ya kolanda biso toza awa na Kinshasa précisément na commune ya Kalamu quartier Matonge epai wapi tosala analyse ya souci ya jeunesse congolaise oyo toza nango mpo tozomona bajeune ndenge nini bazokufa auparavant c'était na bagene oyo ezalaki qualifié lokwa eloko ebomaka bato basupu na tolo badiamba mpe epai et aujourd'hui eloko ebimeli biso na nkombo ya bombe bombe oyo ezosala vraiment makambo mpo mona jeune garçon akoma lokwa moto oyo azwa jamais vaccin ya bukabuka ifo kaka mela bombe ebombe yango eza matière nini oyo osalaki bagarçon bandeko na biso mibali to mpe basi edrogue jusqu'à niveau ya koperdre connaissance tomeka na kobeta masolo na baimboka to babombe eza nini et puis pourquoi ezosala baeffet wana. Un grand merci à José Kizua qui est derrière la caméra et aussi de big salutations à grand prêtre Mère Noëlla Margela depuis la France et à mon boss aussi, mon sponsor officiel numéro 1. Il y a émission chez nous, mon boss, je reçois depuis la Suisse, Nabo Sanipete, Maman Fifi la douceur, Maman sociale Bundesliga et Mané de Berlin.
À l'écoute de la population congolaise à ce qui concerne les produits bombés, c'est parti. Ndeko Mbote mama kombo nani supu koyeba mona ngai ezai Godé Poutou Godé Poutou oui ozoka lisolo ya bombe nde ezobetama bombe yango eza nini na oyoki lisolo ya bombe te oyoki lisolo ya bombe te eloko ekoma olalisa bayaya nde ofandi obosani kozobula olali na yo oyoki nano yango te en tout cas mpo na ngai eza mbala liboso nayoka kombo ya bombe. Voilà, malgré zamba liboso yoka, eza eloko mo matière moko bazwaka na mituka, bazbaya bakomi kotonga pena ba plier le roi diamba, le roi cigarette juste pour ba se droguer. Et eza na ba effet moko ya mabe makasi. Conseil nini okoki kopesa na ba jeune o bazo ko se droguer na niveau wana. Donc on a kopesa comme conseil na ba jeune eza ke ko se droguer eza eloko moko eza déconseillé. D'abord pour na biso ba jeune il faut d'abord tous à la nanu attends il y a le banini il faut tous à la nanu pour Congo à lobby et zande biso c'est ça avenir à lobby et bandinde na biso ba o bazali boso ba oleka mais biso to tikala tant que biso tozo se droguer donc tozo bomande Congo à lobby tozo tonga yango te. Okay. Voilà, conseil bongo, hein? Merci beaucoup. Bah, lobby la prise de conscience de la jeunesse parce que futur il y a Congo et Zabiso et tant que c'est drogué, voilà pourquoi le baraka kabango mutuba dirige parce qu'ils sont conscients et baso batela rabana bango pour que ba éviter ba makambo a bongo oyo koki komema ba anti-valeur. Vraiment un grand merci na balandinyo so on continue. Tolobaki tozo continuer toujours na analyse na biso constant au tozo sala na bandeko nyonso na kati ya Kinshasa parce que biso nyonso na souci que jeunesse est à la forme et puis ozo rassurer lobby ya malamu ndeko Mbote maman kombo nani kombo na ngai Eric Nzinga oyoki déjà lisolo ya bombe nazoka masolo nango mwa mingi pa ya bato bombe nazolinga mpe nayeba bombe yango au juste eza nini mais nazo comprendre yango te bajeune ekomaka bombe bamasango bazomela obia eza badrogue. Bon, en fait, bombe eza poussière moko bazo soka na kati ya mituka oyo ezosala ke droguer bato bazo na baquet d'échappement. Oui. Siko yo nano vivre événement wana tata mutu moko te na quartier na yo ameli. Oui, na viva de jeune moko basingaki ameli bombe bande tikalaki ilikuwa kiol emo atanga soyi nini o bombe menga na regretter ba jeune to okende wa to komi wapi vie na yo ya lobby bazoboma vie na yo. Mais bato mosusu babi baosabo mpo babosana basusi obosana susi to omela yango sikoyo olobi obosana susi ezotinda bango mpe lelo na kimoyibi ntango okomela yango esenga mpe miso oluka eloko oleko biso mpe nzala oluka olia soki oyo eza tosani oyibi mais na vie na yo moko ntango omeli excès nango esani tout excès nuire ekeboma yo lobi na yo otikala kaka ndenge wana. Voilà, na souci à la jeunesse congolaise conseil nini okopesa na bandeko oyo bakoti na ba pratique wana il faut kaka za ya kolangwa et puis na matière nini oyo lobi kopesa cancer. Bon, pour ngai conseil ezali conseil gratuit batika biloko wana eza vraiment malamu mingi te na biso ba jeune parce que nous sommes l'espoir du demain. Tozali eliki ya lobi lelo tozomona bavie bazali lobi bakoleka biso nde tokotikalaka maintenant soki tobebisi vie na biso déjà avant boye bongo lobi bane bakozwa barelève même ya bakonzi ya mboka kozala député kozala nani bane bakozwa barelève wana somo eza mpasi bajeune soki momoniki omelaka bombe mon frère ndeko na ngai mobali tika eza mabe tala lobi na yo balobi ekomi ku na basi lisusu mena même pas basi mpe basa bato lokola biso te lobi na bango bazoboma kaka vi na bango. C'est ça oyo conseil pour ngai na bolingo ya Nzambe batika eza vraiment mabe mingi. Merci beaucoup ndeko pour na merci ngapena sepeli souci à se soutenir lelo oyo soki jeune moko a perdre vie na ye inutilement et kosala pe ka biso sur place et ba remplacer lobby même na pouvoir oyo tozobundela ntango midi pokwa eza ba jeune ya lelo oyo bazoluka basacrifier jeunesse na bango juste mpo na drogue mpo na kwiti moko boye je ne sais pas ekoapporte le openini pendant que tozoloba ndeko José Kizou aba image nyonso biso toza nango
des images oyo ezodecevoir mboka na biso Congo en tout cas tosepela oyo balancele biso yango pour ke bandeko mpe baza libanda oyo peut-être bazokanisa histoire ya bombe eza lokuta lokola Lorik Matutu de Bruxelles poto fete azoyebisanga mokibe eza nango lokuta Angela Asani Angela nalobi elle ne pense pas que eloko moko ekosala bato bongo vraiment ekozala bien tozala bapreuve oyo récolter déjà et puis et ça là que bandeko ba continuer ko conseiller ko conscientiser ba jeunes ya lelo pour que nyonso etambola malamu merci bandeko balandi nyonso ya émission chez nous bo commenter vraiment bo continuer ka ko s'abonner parce que eza chaîne et de severa nango mutute affaire ya bombe na Kinshasa ndeko mbote bonne santé kombo na Fabrice ndeko Fabrice oyoki déjà le solo à bombe nayoka kango pe nayoka kango bombe yango eza nini bombe yango nayebaka te me nayoka kaka bato bamela donc oyebi te so eza matière nini mba moko ebimi pour bombe eutaka na mutuka c'est comme si babi eutaka na mutuka mais nano namona yango te nazala mpe na posa namona yango mais bagene bamela yango esala yanga bien te mpo nasi namona kwiti ya bombe wana mpa mutu jeune garçon ameli bombe ozomona fois azomanifeste ezotamona nzela esala kitoko te ezalaka na baeffet nini mingimingi yango bombe effet nango eza neti soki omeleka masanga oyo ya makasi lotoko donc façon ndenge moto ya lotoko soki ameli masanga ndenge ase manifestaka donc omona bakwiti donc neti moto ameli agene donc lembisi yo donc okoma kaka okwa mobange okwa koko moko boye mais ndeko mobali tomonaka bato balangwaka na agene na lotoko mais est ce que baeffet nango ekokana ya bombe mpo tomona bombe moto azotambola malali atikali lokwa moto abukabuka baeffet wana esi omona yango na kwiti nini bon par rapport ya bombe na nini agene eza des choses différentes parce que agene eza loko bato bazosala yango mais bombe eza loko ozota na kati ya mutuka donc matière oyo bazosala yango bombe ezoyebana kutu te donc ezota na mutuka donc eza na bainconvénient nango eza bien te na nzoto ya moto mpo ntango yo ozomela bombe ezota na kati ya mutuka parce que matière oyo basala nango mutuka biso toyebi te mais yo mutu ozolongola na kati donc c'est comme si eyebaka mpe matière yango te elongwe na kati ya mutuka mituka yango ba DC7 yo moko boyebi ba DC7 ezalaka mal soigné donc moto azozwa yango ameli donc nayebi te soki esalaka bango ndenge mais agene moins ke namela agene mais bombe te voilà conseil nini kasi okopesa na bajeune oyo base lance batiki supu na tolo batiki mai ya pembe bakemba mona matière oyo ezobima na kati ya tio de échappement ya mutuka conseil nini okopesa bango bon conseil ngai okopesa bajeune parce que toza bajeune yo moko omonenga naza jeune nazobunda na moto na ngai donc namoi bavie moko ya bien te ya komela babombe conseil na bapesa neti bajeune batika bombe mela masanga non soit comme prémisse comme nkoyi comme masanga ya vraiment soit pour Congo babombi wana ezobebisa nzoto ya biso bajeune makasi yango nasepela bajeune batika yango parce que eza eloko moko eza bien te eza na bainconvénient na banzoto na biso oyo eza nzoto moko donc nayebi te nini nakoloba donc nasepelaka na bajeune batika yango parce que eza bien te eza eloko moko esami donc nazoyi baplace basalaka yango te mais yo jeune okomomela yango esala bien te ezodétruire nzoto ntango ezokota na nzoto ezodétruire nzoto na yo donc okoyeba yango après okoyeba yango après c'est ça merci beaucoup ndeko mpona likanisi na yo voilà toujours na souci wana bandeko mibali bazodéplorer comportement ya bajeune garçon c'est-à-dire moto azokosexpose ye moko alangwa na ye kaka toyebi te kolangwa yango mpo olangwa oza na wana mbongo osomba turbo te oza mbongo osomba beaufort te ndeko mbote bonjour tobeta lisolo ya bombe so oyoki yango nayoki yango oyoki yango ndenge nini na quartier na bino esi omoni mpe moto aomela bombe pas du tout oyokeli yango wapi information donc sikoyo na barésultat soit na information oyo oyoki ya bombe ozoconseille bandeko bacontinue komela to mpe batika mais comment est-ce que comme conseiller bato bamela eloko ya nuisible na santé donc okopekisaka yango sikoyo na nzela nini kasi parce que toyoluka bandeko bayoka à travers conseil ya bandeko neti bino bosala boye nde la seule façon okoki ko sikoyo conseil nini opesa bango kasi loko oza na besoin te enouir bango mais conseil ezala moto azwila na occupation parce que la majorité baoyo bamela yango donc soki makambo eza ebele na moto et en plus soki oza na eloko kosala te donc conseil ezali
baluka vie pour que permettre bon bazwa tante ya omela ça occupation sozo occupation on attend mela te. Merci beaucoup. Toujours kaka na qui cherche toza toujours na matonge je vous rappelle Maman Fifi la douceur Bundesliga tozo sala analyse pour toza besoin ya ko sauver ba âme ya bandeko na biso na histoire o ya bombe en tout cas totele melango makasi pour que si la ndeko mbote madame bonne santé bien kombo nani soto koeba comment on a Pati Mukendi ndeko Pati Mukendi oyoki déjà lisolo a bombe. Bon, on a eu l'histoire à Bombay, mais non, on a eu à Bombay. Quand on a un anglais, on a mela, on a langue. Bon, on a eu un mela, et je sais ça va quitter, mais on a vivre en mode. Mais quand on a des gens qui ont la baïko à Bombay, et c'est là comme là, moi, je suis en mela, topé, batika. Mais là, des jeux de paix, ça m'puiti. Les autres, qui ont été bien, les autres, qui ont soutenir, ils ont déjà santé. On met la masanga. Oui, mais la masanga peut ça puiti. Au Pékin, ça déjà, on met la. Yo mo po mi Pékin ça. Bon, bakuiti, ils allaient par rapport à n'enga ponga na chaga kuita masanga. À part kuita masanga, na ibi kuiti mususi. Mais na comprenant que non bakuiti za bandenge bele. Pour ce tout monde po na mona ka batu bamela la drogue, na mona ka batu bamela la volume, na biso batu bamela masanga mais au sentir que non oyo bango bamela ka kuiti na bango na kuiti ya batu masanga, ils allaient moins un peu différent. Bango batika la ka. Oyebi o balo bakeno ko tikala. Donc dameli mais mutameli mais tom so muna tambula muna. Atelemi muna bu asene timutazo kwe donc atikali. Tandis que na masanga passe pour mona mutu bongo na masanga mona no côte. Hein? Mais bakotika la wana en tout cas toyebi yango na ba toxico, na bato ba melaka ba bombe, ba valium. Neto mona biloko wana. Mais siko loko les ça nuisible, conseil ni noko pesa na ba jeune o baza ba ndeko loko la yo na o etali ba puiti wana ya makasi. Conseil to pesa bango za ka batika. Te loko zo nuire déjà santé na. To conseil ka otika. Ba misu ba raté ti to ebite so bazo boya otika pourquoi? Ama so muto za déjà teti. Yemo aza muto aza teti aza adulte. Yemo ko ayebi nini wazo sala, ayebi place ni no memaye. Et puis surtout forcer te poser la vie, chacun sa vie. C'est ça. On a aussi la vie, on a pas aussi la vie. Et si on a conseillé tant qu'il y a ceux qui ont dit que nous on a aussi na robela mutu te pona mutu mo baza déjà mukolo ngana pekisa ke lika mo bolo wala bana ngana bela mutu na bana ngana bela pe mutu pona mutu mo aza déjà mukolo sans pekisa lo vraiment et simba ko tout. Mais tant to so mona déjà ba jeune bazo tika fina bango na ba kuiti avenir à Congo à lobby est remplacé par banane. Avenir à Congo à lobby. Avenir à Congo à lobby est remplacé par Bajen. Pour Bajen, on a Baotia Kuiti, on a Baotia Kuiti, on a Baotia Kuiti, on a minorité. Donc on va venir Kuiti, Bagen a Banzila Kuiti, on a Baotia Kuiti, on a majorité. Donc avenir à Congo est Salara. Et Salara Bangote. Voilà, merci beaucoup pour la licansina. Voilà, tu as même si na mapango parce que tu as na kin. Ah, le moins quoi. Tu as Angola, tu as na Brazzaville. Bakenda ka on sait jamais tout le monde n'a pas tant. De kombote. Mbote. Kombo nani? Mona nga Chris. Vanda koto. Ouais, na vanda koto. Oyo kalisolo ba obete ya bombe. Ouais, wana oyo kango to zapina ba camarade vraiment melango. Ba camarade non ba mela. Oui, misus vraiment mela. Yo non mélité pour les camarades na oti. Oui, n'a jamais. Mais au kenda otika ba onta ba melango. Et otika ba onte. Sikoye bande ni ke ba mpe ba melaka. Na bi fait na monaka. Oui, ça la bango. Vraiment na mona. Yo roza ba camarade ba melaka généralement so ba meli ba commander. Sinya liboso ezala mukusa. Na bombe. Na bombe oui, ba vraiment kwanja kwanya. En plus c'est tic ça ribo ça ramai. Oh. Oui, moi ben jeune bois sur les sous. Ah. Bon, il te mal. Pour ce que les humains et les sous ce petit. Makas. Donc ça le roi volume. Ma sopelio mai boy. Et makas. Et makas. Donc c'est aussi la tête. Donc on a bon quoi ni à quoi ni d'autres. Donc on me tika donc rêver quoi. Donc on peut rêver. Même là au temple de Romo dans ma casse ya mobali, de ma casse ici.
Dans la minute, ça va coûter na ba yanke musu ba beti très bien. Non, attends mutu moko da ko beta. Siko bomba petit ça makasi. Bomba moi uta wapi? Oso yebi place so bimela. Ouais. Parce que bimela na taux d'échauffement ya mutuka. Donc so carréza estika. De uta boma, mutu mona otala. So ka moni catalyseur ngo on appelle simboro balongo lelia. Et uta na taux d'échauffement. Donc catalyseur ça na 100 mutuka wana. Donc ebima la kati na kati mutuka. Et ça m'a fait à carburant non? Ils ont bien le taux d'échauffement. Si quoi yo sur moni baninga na yo bazo mela ba komi le roi ba kiol bazo tika la. Conseil nini oyo kopi ko sala ko lo bana bande ko pour que ba tika ngo. Bon conseil na repé ça. Oh bando msu ba mona nde bando msu ba koma. Ba mo ba za maili. Batika. Ok, merci pour la licanisina. Mais est-ce que comme l'acception attend comment quoi mélango? Ah ben tabiso. Oui. Elle aura une installée réputation. Eh bien bongo hein. Ok, le plus important est que au PC biso ba effet à bomber et puis au PC conseil na bandeko oyo bazo mélango. Merci beaucoup ndeko. Voilà, tout le monde ndeko lobby. Il y a vraiment ça témoin ya vivre na mutu moko déjà oyo. Amelaka bombe tikaka bango lokola mwa bazoba moko oye perte ya mémoire donc eza malamu ke yango tozo continuer toujours analyse na biso yaka. Bonjour. Oyebi bombe? Na tuni kaso oyebi. Oyebi yango? Hein? Bombe. Oyebi yango? Ezala ndeni? Elangwisaka. Yo melaka en jaune. Melaka biso mona. Mona fait moi meliango. Ah ba mnokote ko misupu soup. Oh. Bombe ngo ezalo kwa huile. Bon mnoko comme soupe ndeni. Et comme mafuta. Ah. Donc c'est que ça na huile. Yo vanda wat. Libanda. Olala libanda. Poani. Hein? Olala libanda poani. Lobate. Yo pesi ba melisi yo bombe loba esolo melite kusala sovana moto vani oto sokala lukimbo to zoni to lai mbongo boluka bote kaka oluka ndeni bosenga ka mbongo ozana ndako te poani bunga noko ah bobunga na noko na bino ngwa sala wa bo uta wa pipo bobungana idiofa tant boye kin noko abungi opo comme noko aboye ya leki nanga wapi leki no ibazwai bana bazwai mama obo ozala pena posa mutazwa yo ya solo so bazwi yo okima te place leki no azala koyebi oyebi yo siko so mutaza posa na awa kaka bino bolala bino nyonso salle de jeu mo boyaka na bino yo si bapesi yo bombe bapesi yo déjà bombe sikoyo olobaki oyebi yango ndeni abika nde basala yango na papier Monte Carlo basala yango na papier Monte Carlo Monte Carlo eza cigarette teni ndongo kati ana papier aluminium papier ana yo ezalaka ya onyo oyo ezipaka nini ezipa cigarette omona déjà moto aomela yango akoma ndeni akoma nde gizengizenga atanga basoyi yo mpe un jour okomela yango so nasombeli yo bateka yango combien ngayebi te nakenda nde moko bavie babengaka kuna bavie na nganda babengi yo seke bamelisaki yo kombo nanga exaucé bongo mela ye tokende na nganda kosala atindanga elo mabe atingamikanga mpe na mela yango na kimwa na ngai ok c'est bon fo okimaka eza eloko mabe voilà c'était là avec yo mela yo ndo mela bayebisi nga yo moto omela te nga nino na mela te omela te yo okima na centre centre ni nga no akima na centre ka okima na ona na centre te siko obimela awa kasi outa awa na utaka outa kani papa aza mama aza
sikoyo okima mpo ani kuna bandako eza ofele nakima mpo mama leki na biso anoniokola ando niokola yo yango nakima ça va naozongela bino voilà mama Fifi la douceur mama sociale kaka na système ya oluka koyeba bombe esalaka baefe nini todécouvre mpe bana oyo balalaka na bango komo simbo te mbote ndeko na ngai kombo nani kombo na ngai Almeida ndeko Almeida ozala na Congo non oui esi oyoki lisolo ya eloko bazobenga bombe namonaki événement nango lobi ewe nauti mosala nazonga namona nde bapolisier bakotaki na bar moko boye bande kolanda bango bamisusu bamate eti likolo batole bazokima bazalaki mpenza ebele makasi bazokima bajeune bazokima misusu baokima torchini mosusu makolo ngulu nga mo mpe nalobi namonaki événement na aka na prince na biso ya avenue du stade. Ok. Donc cigarette ezalaka nango mais la police elandaka mutu te mpo azomela cigarette mais ntango omoni police azokanga mutu mpo ameli bombe réaction na yo eza nini et puis pourquoi bapolisier balandi kaka bato mpo baomela bombe seke eza eloko moko mabe mpo lisolo nango mpe tobeti lelo na mobali na nga na ntongo ndenge explike nga mpenza eza mabe makasi abi soki mpe ebimaka na bacamion ebima na bacamion aexplike ka mpe nde bamela yango seke eza mabe makasi yango bazokangela yango mpo soki ezalaki malamu cigarette bato bamela bakangela yango te poani seke eza mabe yango bakokangela c'est ça conseil nini kasi okopesa na bajeune oyo baselance na makambo ya bombe ntango bazokangela yango seke mpenza eza eloko moko mabe soki baomela yango batika mpo mokwa na jeune moko epayaki kosomba biloko mpa na ngai faso ande kokwanza na nzoto mutu ande kotia sirage mpa na yebisi ye yo meli bombe ya awanganaki abi namoni kaka efe nango ndenge yo ozokwanza seke eza eloko moko mabe po soki ezalaki eloko malamba kokokangela donc mutu so ameli bombe ayokaka mokusa na nzoto azokwanza babi esala pena mokusa na nzoto. Voilà, merci beaucoup mpona likanisi na yo mpe conseil opesi lobilobi tozala bato lobilobi tosala vraiment makambo oyo ekoki kohonore mboka na biso lokola Jésus Kizwa cédébrea na ye il est toujours derrière la caméra est-ce que aza mpe jeune akoki oloba mpe kamela bombe mais azomela ngo te ndeko mbote mbote mama ndeko toyeba kombo kombo na nga Danzi Ndanduka Songo. Nani? Danzi Ndanduka Songo. Tosepeli kosolola na yo. Toza na quartier nini? Matonge. Na commune nini? Kalamu. Ok, toza na commune na Kalamu. Na quartier Matonge, tozosolola na bandeko na biso. Ndeko soki histoire ya bombe. Histoire ya bombe nayebi yango. Oyebi yango ndenge nini? tozomonaka biloko ngo kana ezokomisaka bajeune kaka omona jeune ameli yango cote babi ya komomela bombe namoni bango te pere esile bakomomela yango bakokende bacote oyo bamela oyo bombe bombongo eza nini soki eloko mo ebimaka na chaud d'échappement soki bon bango bayebi formule nango kaka nde bamelela yango. Mais est-ce que l'eau est déjà na chaud d'échappement et qu'on a vraiment conseillé pour nous la pour biso to yebi que na mutuka au lieu loko te na ba matière wana nyos bon ezaka ka passer là kino nenga yeba ko découvrir kaka a découvrir eloko moko ya quit a découvrir eloko moko ya quit ameki et kei mala moko mais sikoyo eloko ezo comme ça bato ba na ba perte en mémoire bongo conseil nini okopesa bango bakontinue komela ngo to batika mpo eza kwiti tolobaka nde moto alangwaka na dopel nde moto alangwaka na tembo wana mpe eza kaka ndenge moko conseil eza kaka fo kotika parce que eloko ezoboma déjà ezodétruire déjà fo kotika yango parce que babi tout excès nui ntango omela yango mingi esala mpe baréalité oyo ezaki opedre mpe makambo mosusu mpe esili fo kotika kaka yango bandeko na ngai mibali botika komela bombe melata bière nao melata logo mutema no le tin ngana tindio te mais o muteme tindio ya ninga normal o melo chema drink no et déborder te wana za mabe makasi. Merci beaucoup ndeko pour la maman ngai. Voilà nous Free TV Caprice. Abonnez-vous massivement sur Free TV Caprice. Vous ne serez jamais déçus ndeko mobile mbote. Otia kope mupanzi nga kuna lingi nde kope no emonana mpo eza encouragement félicitation parce que bajeune ebele baoboma vie na bombe mais yo okopere na o
Ok, kombo nani? Kombo na Vitema. Nani? Vitema. Vitema. Obandi koto? Te ngana mwa masina koto nde zaka otolukaka mbongo na matondo. Félicitations parce que les jeunes ebele loko ayo sont des paresseux, ba olizelaka ba mela bombe et après ba yiba. Oki déjà le solo a bombe. Na yoka ngope na yoka kango tilele isala mara. Lakini baya ebele ba baya rabo. Tano nzoto na ngai. Eso moni mbuma. Rien. Nzoto na ngai ozalis. Mais so moni mutabaya ngo so tali nzoto na ye omiyoke lima. Basala ngo mingi ba mélange on a nitriline oya kisa vitamine. Na micho so moni mutabombe moni matama vimba. Nzoto mbuma. Oh. Baji na bombe wana zela malembe yo c'est vraiment intéressant. Baji bombe, matière à bomba ngo utawa. Oui, nature d'échappement. Nature d'échappement ya mutuka. Après ba ke pharmacie ba sombi vitamine nini? Ba sombi nitriline. Nitriline ba kisa vitamine. Ba kisa vitamine wana. Et c'est motivé application. Oh. Bien en application. Tant on zong chango na vitre, monde tu vois la vitre boye. Ba ero sopa moi nitriline na sangisi azur lutu. Abandi mélange ngo fina nitriline ndezana ba misu ba sangisango pe na tumba. Oh. Na pousser à diamba ba sangisi. Nyonso wana matière ekoti na zolo ekoti na zolo wana nde mosala na mwe bande bombe yango batiaka nde na zolo bamelaka boye te bamelaka boye soki osangisa wana mwa eloko nde toka cigarette to diamba wana nde basala nini bamela yango mpena normalement akotisa yango na kati ya zolo donc drogue à tout moment drogue tout moment omonaka ye yaka atambola boye banda telema yaka boye miso ekende ye atelema nde okokende mpe otiki ye mpe kaka wana okuti ye mpe kaka wana onimbaka wana mais admettons ke aza coopéra lokola yo soki neti asali eloko abongo kope ekufi mpo nde wana na nsima omela yango ekozala mposa client boye surtout biso bakope na biso osa mpe na client boye otikali client ako bambo mpe mbata ya bambo mpe mbata boye na cope osala cope mais conseil ezaka moko baya oyo babaya bo batika bo drogue ya bien te boboma mutu eseye bosisa mutu valeur nde eza wana soki omeli yango seke yo na mai musika 1 mètre coronavirus na mai coronavirus 1 mètre seke yango nde eza wana soki omeli yango te ate olalaki olamuka ezomata yoka eza lokwa moto alali nzala seke azalaka na posaka ya olia kaka sutu so amoni yango te boye ekoriske mpe boye akoti mpe pale abeti mpe bao mpe boye ate oteki mais bombe yango bateka yango mpe na combien teka yango bon façon ntango ebimaka sika tando wana 2500 mais na mitu ekomona yango ba 1500 ba 1000 fois baya au moins facilité kuiti ya boma nzoto likolo ya shaba omwa bango oyo wana ta bango ebele bavandi afina bo akotisa na zolo ebomaka na mpumo bo ndenge mpe eza wana soki omela yango moya bazongiso makili eza te siko bamakambo wana nyonso oyo oyebi yango nde mpo ngai bamasa na ngai misusu bamela yango mais natika na nga bango ntina nayebi so boye so nayebi banda na botama ata komeka te poussière moke boye so kutumba kuna tiaka te boye yango biso na kati ya kamba na biso président na biso apekisa kamba nde eza nini staff na biso staff kaka staff na biso président chacha apekisa boye yango abi te nde eza na baya tobaya na biso ata bière ke drogue wana eza faux bord eyeba osisa motu valeur ozala na bien te yo na mwasi nde eza na yo na mwasi ekosimba ata mokie te surtout mwana mwasi ekosimba te yo na nzela siko bombe yango epekisaka mai epekisaka mwasi mpo nde eza na soki omeli yango soki ozwi mwana bato obomi ye okobome ndeni kobome ndeni bombe ebimisaka bambeli te ebimisaka mbeli te motivaka siko obome mwasi ndeni oboma mwasi ndeni soki oza daa na atake nde eza
mozonga na défense ezala te seke oluka kaka oatake kaka nao comprendre te bombe ekota stade bombe etinda bato na stade te etinda bato na stade te sikoyo to oyo ozoyoba so oza na attaque moozonga so oza na attaque mai ebimaka na retard pene eza na bokosala mpe 1 heure du temps mpe lebino 2 heures du temps mpe lebino wana mai nini mai na biso bayaya tie mokongo olobela nde kwa so moto aza na bombe soko outi omela bon soko se nde na yo soko ozwika mwana bato bobomi ye bobomi ye ok mpona kobatela bandeko ya basi mpe bandeko ya mibali conseil nini opesa j'espère mpe bato baomela babombe baa na basi baza basi mais conseil na opesa basi na bango fo koyeba conseillera mobali no tout moment ke etika bombe eza bien te ezo eloko moko un an nde eza wana soko oza nkema nango okokokima ta mbango banda ti prince te ekomisi makolo se so basoda balandi bakanga yo nde eza na oza pena na temps pena mingi te yo tema pena na yaya pena bo piken mwa 30 minutes esimba te ok merci beaucoup pour na likanisi na yo en tout cas opesi biso badetail ebele